obeteke ozwaka position tongo beteke il était mais quoi qui na mabele maman lingwando la tête oye yaya kamanda ngaboni mama comment expliquer leki na yo Sonia oyo za mwana suka azo lekela yo na mutu. Mais maman, il y a des comportements et je ne peux pas être là chaque fois pour surveiller à Sonia. Azam Kolos. Maxi on a dit qu'il y a balise. Tatana. Na mama na. Ah mwana passe. Tumoni mbata tatana biyo. Yakati. Tumoni Sadame mama na bino alataki na kimbundi na kitambala. Ngando ajaba. Yango yo kinduma ya kotongola babaki ya kobako byenga na yebi ezamba sunde babwakelanaka. Yo babwakeli yo kindumba. Nazo tuna yo Sonia. Mama, elo na ebiso. Moni ko bima na obima. Muko musu na elo libanga diama kaka. Nana mumingi te po zuwe le kebele taza mumingi vyo nanga side ya bilele. Musi ya bato bani. Petit nanga mela pele pio za pomba te soto tangi ba pomba kwa maître we ya mukuna de London. Osate. Plo de zungu place ba to tele mala ba moto we la ba momi kwa ba sidi tumba oui ba osate. Yo tele. Meteo. Mwana na yo. Yo omone merdi bisaridi ya mke. Oza mwana ngalokula ye oza binga meteo. Foutu ya papa meteo. Talaka l'âge. Tala l'âge. Mwasi yako bala batala kana bizaleli. Ata kotakata ata kongenga lokola mioko. N'essaie de constater dans ta vénétique parce que le Tendresse la tie pas moi sio. Tendresse c'est ça. Maman, ta fiotte. Non yo change raté hein. Tabara. Yo za la témoin ya makambo. Kombola no libanda ta libanda ne accepte kombola na. Wananga kizengi na yote. Kumonanga pe mwana bitinda na yote na za ya patron. Zuanga moto. Oya kutinda balusana za responsable. Loba bien. Tu comprends tes langage sur nos zones. Yangolo na so parlementaire que non. Dalida kitoko kanga bango bakaka. Ngalema Vietnam na Bongolo. Monsieur Ozol balangi. Langila ya sikateli. Non. Ba tu papa ba la quartier. Bon nous capé mi bail na bino de maman. Hein? Les camni bote kama na mal à l'aise. Bozo te mal à l'aise pour na nini. Maman boza quartier moko. Il faut boza na boyokani. Boza na kolingana. Boni bozo te kama na mal à l'aise boye. Le loso ki bozi. Bokela mala mokipo na kosaka na bana baninga ko bebisaka bango. Bandoki. Maman s'il vous plaît, oza maman bokilo nanga. Ngayoyo. Ngaya bokilo na yo. Qu'est-ce que tu dis? Bokilo na yo. Na lieni ya yo. Odolo banini? Na lieni ya yo tatolo. Na lieni ya bibi. Jonazo kende. Umuni. Na papa ba yuku tatara. Depuis quand? Wana ba para. Depuis quand comment on verra bongo? Nous avons besoin d'aller. Hein? Ça va? Oui, papa, je vais lui expliquer. Je vais l'expliquer. Je vais l'expliquer. Expliquer. C'est ça, le mot qui me convient, papa. Bino makambo sila kate mikoni suka makambo na makambo. Nini lisusu? Nga lembi na nga, ngba mama ko babali na nga mo kwala linga bo misanga mama nga lembi. On parle bien donc. Na parlementaire na langila ya French ni donc Francine Mbombo. Petrosia, ya Pembeshero. Mais chérie, moi ça me donne beau moteur. Papa, baka mama ba ko seka ngami ba bina bina te on mi konka mtaba dance ya ba boy pisa papa ya boy. Yo mona umsu ya boy. Kabo. Papa biso dance na dance mikoro nyonso. Kutinda mandengi zalia wa na masanga. Na kumera. Papa ngapi balingi ba kocha na ba dance. Po kaka na sa ko résister. Ya wana kodi na note. Mukolo ndaka zate.
lokola komela na koya eya nyonso bakoloba bokoyoka lisusu bokoye bango lisusu te totuni bakolo ndako bazali wapi. Bonne nuit. Toi bien? Une grande fille, hein? Aux autres là, jour au jour. Lorsqu'on a vu Nathan, on a mon nom sur lobby ou Baïksami. Bonne musala. Oui, ça va un peu, tous au rythme à Congo. Bonne nuit, Nokasi. Tout va bien. On a bien tout aussi informatique. On a besoin de ta secrétaire. Ah bon? Oh, déjà? Déjà, oh. Je ne t'ai pas même informé. Hein? Pour me dire, tu vas aller dans le quartier. Hein? S'il y a un problème, oui, toko. Allô? Eh, bonjour. Excusez-moi, on rappelle dans 20 minutes, selon nous, il y a les mamans sala. Non, pour me dire, ceux qui aussi ici, oui, on a un dossier, nous avons besoin de musala. Batte belle, on a ça, musala, mon petite sœur, on a venu à quartier. Il y a un sunga biso, tout le monde nous le José Toumba, mon compte ma billet na katapa à Londres. Nenga sunga ba petite sœur, il faut ça la mi net ya sunga biso ça la biso moi bien. Allez. Allez. Wani. Okenda. Yoka sina mona kyoti nzambe merci Seigneur. Nzambe sana kona nga. Nzambe sana ngambo na ngai. Ale. Ukase na zate Ukase sina ke wenze. Ambo. Maxi. Pas Maxi. Donc on a reçu la suna batu. Nani? Hein? Nani? Maxi. Banani ko bango? Merci. Bango? Merci. Au conseil de le niveau. Non, ça me saute. Les quartiers dans la bango. Non, ça me saute dans ça suivant mon bal nanga. Na boyete quand même. Papa. Au moi ça il faut te respecter. Na boyete. Mais oh esa jalousie mal placée. Et talingate. Esa bien placé na moi bola na ba na balabala esa bien placé. Oui, bi bangote. Na iba bongo talingani. Oh Maxi. Et talingana nini? Mama zolia mwana Papa zo bimana mwana boti. Bon bango batakati na kobangela bango. Boyete maman. Yo ningi sandeni. Eza ndenge na kutu na basi mbele boso na bela moyo yo ningi zandeni na yana fuka mela yo ke chéri wana nini mama ikamli na mbali nanga na zote na mnadi kamli na mbali nanga na moyo yo ndeka oso pikoli yo ko kenete na ok na fala qu'il faut des explications claires et nettes on dit que to vandi bola minute ndeka na lobi bola sisto komba baba to lo baswelo ah bon lo basute eza clair et net merci to kenda kote hein merci ozo kama problème hein. Merci. Maman. Non, bandela bingo. Somo simbi katima simba yo. Simba nga. Ah, yo pe simba yo pe boniko simba Yeah, moi ça c'est respect. Na mobali nanga, bo telema na moi to na butu to na 4 heures. Ezala ya suka ka lelo. Zala sir na yo. Zala sir na yo. Mais na okabela kwa Mungu ate yo ki ana matabilité. Mais finalement na ba sola ba finalement. Pourquoi si bijou t'es maman? Au Cameroun là bas tu combien? Vous la souvent là yo. Hein? Dis. Oza moi ça ndenge. Eh bela zwa na bibende na nzoto ezanga valeur. Nalingi kute. Boy au Cameroun là bas tu combien merci? Non vivre là bas tout. Na ça mutu na. Non, ça l'homme qui quittera son père et sa mère. Non, pas comme ça. Sa femme. On ne peut pas vivre comme ça. Elle est une seule chair. Aussi solingi nini? Na ça nini vraiment? Alingi ndo sol sarabango te. Poza mobali na nga, yanga ya libalo pesa nga mboko ozala yanga mboko. Zwa no leki, to vivre boyete. Hein? Finalement au Cameroun là bas tu nyoso. Nazo oyo boy, oyo te. Baba leki no quartier. Un jour ba ko salisa, ko salika boa. Bango ne ba ko salisa. C'est là un jour on koka.
On t'a dit que ça me moral. Maintenant, comment ça me fait? ezala te ata ko banana bano tito mokili bane banda tini lelo ezalaka te mobala uti mosala akoma na ndako te directement te mina ba petite fille na kwe bata quartier so bata quartier poani papa obete ngali sola moral muta na moral tranquille tazo ngana na ndako atie mutu na mbeto alali moral sia ya bala mikane ba camarade na yo mukolo bosuka pembe to na mutu mali na ba camarade na yo wana ba camarade na yo le bebe ba makangu na yo lokala za bana quartier ba sunga ba philosophe na pembeni poke musika te so la mutu uliaka nzinga le pango lieli bango surtout sepela eza pasi pe mawa mingi pona yo osisi finalement nga naza nani merci yebisanga naza nani pa na yo finalement nga naza nani yo ok d'accord kobakisa so eloko moko te olobi yango bien nga na mbani na yo yo so opesi nga respecte batabala ba opesa nga respecte okosambwisanga boye na balabala te finalement bazwa no eleki so oyebi ke na mobali na yo mi pesa respect pesanga mpe respect okabolinga na bato combien nata mwana mutu boye tosalaka na ye oyo te nakende kotala mutu boye oyo te finalement mais nalonga ovanda na mokilo asenaki evanda na paradis ou na enfer parce que kuna nayebi ke na ozala na bacamarade te na ozala na bato te maxi oyebi ya bato baosalisa yo eza bato ya quartier tu problème avant famille na yo to yange ya bango nde baka intervenir liboso il faut tous à la bon terme na bato nga oyebi ne na kola eza jar na ngati je ne peux pas na linga bana awa na quartier ou ba leke ou na moni les bakoli eza jar na ngati pour ça na pesa ko respect pour na yebi je suis marié oza moi so ya ngai omoni yo na bato quartier na bota pembeni na ba on so kunisela nga wana ebi posa nanga nga maxi eyaki ba yeba ko yo ale amo bali nanga na kabolo na mutu te mais c'est ba yeba yo te oza mwasi nanga bongo nde madame na ça c'est pas banderole ba koma Alain mobali ya maxi partout na tina ko avenue ou ça na kina RTNC na pesa communiquer pour batman bima ko za mwasi nanga so que ça ekozala mieux pour nous protéger mariage nanga parce que yo linganga salango chérie j'aime ça. Ils ont ouais. Pas météo. Vous avez pas mettre la porte? Maman, là, il est maman. Dans la porte. Oh maman. Bonjour. Comment bonjour c'est mes bonjour. Ni na mwana moni ko ya pese longi bo fa zon se longi bo ni kaka. Bazua camarade na wote. Papa le moi papa le loka. Wone mutematsaka te mungu abolingo zakane zuwa te papa le. Kamati. Tabali soye papoti. Na yebite soki zaka makambo nga na yoki nde nazo ya awa. Ba fi wana bazolo loba. Yebisanga eza yango beza nini po nangana sotere moko lobaka nanu mama na sambwa nde na mokiboye bateke ngana bala ale superstar ogari ya quartier milliardaire yale ki Michael Jackson a succès ndeni bato bateke ya nakangi ngana okende wende moni kitunga na ngayo nazo mona kamano soki na kosi nzamba likolo apinir ngai kande ngazo sala boyaya na okende na kitunga na ngana wende na bosa ni téléphone to na sibe mo téléphone na zonga na yo téléphone na baluka boita nzamba na kananga nzamba yebinga na bonde la pamba te nzamba yebinga pa lingaka nga tango na zo baluka elongi na pona zonga na lopam e bakata il faut le mona lena ba fi wana oyo izanga oyo lobi wana ye bolingo ni solo ti awa koseka na bien réaction na ezaki nini tango yo moni oaza o to bengaka mobile na biso. Maman, yo tiki ka boye. Au final kata moko te. Merci ngala yeba ka bote to kola ka bote. Yo na yebi o ka matata na baku de tête. Ala protéger ba monde bakatinga médaille. Yeah. Oh, nese ba mbasolo. Maman, merci nini yango boye ko
Ngala yebelaki oboite. Maman, excuse. Na yebelaki oboite. Na bilamba ngulu compliqué ngate. Maxi toi na on a temps ya koloba makambo eza très important. Kolamba bangulu wana eza na tina te. Po mutu ngo zola mele bangulu omoni so ba manda na miss mama. Ya bana quartier o bazanga petina. Boni boy mama, papa tika na obiso. Toi na temps ya kosolola. Pardon. Maman, ta ya kodia bizarita ya. Ba me toko taka na ndaku te ka munyango boy. Oh, ibe ki pede na za mabe. Oh. Yaya, yo monite falo vivre. Na vie na. Oh ba salinga kamano ba sabolinga yi. Maxi, Maxi te flinga te pona nini? Mama, wala camarade ba bundela la kayo. Na koma famille na za su camarade note, na koma obengo pangi camarade. Ah. E bakata, ozoka na li solo te. Tina benga na obengo ndeni, ale azo protéger ba mona. Faut demander à la permettre ba selba finga ngai yaya. Ba bina na 100 bijoux, na ta manzanza, na na loti. Bijoux kala osala moi c'était, moi c'est moi dans anda bali bala. Ici na ba na ngala bina tika ye. Na aussi c'est ba chance. Maxi, est-ce que Ezaya solo be ale azobima na moko na bango mama na nga e bakata ngana mo mukete tala nga misu mbule zokende te mais le pose que la mite zola tanzo parce que expérience mama mibali na sana o ba tele ba ki camarade balingani te eyebana ya ba pe balingani basi balingana bazala kasalaka eyebana ka ki camarade ya mwasi na mobali ezalaka te na yebi ya moto voilà ki leka quartier oh ya mwasi na mbala ezalaka te po eyaka camarade pe ekela makamusu po baba ndeko te mama fongola misu oza misu blé ozotala mezomona te camarade ay bakata ozomenyoko pa mandeko na ngatana camarade na lobby yango na oloba be ngoma ka baso ba oyoka nga kwenti kwe merci oya zamu to za mwasi apika acha misu ko balanga Triple H ba okale soza lokuta Batista kosa ba omona ngo merci oyeba ko bundaka na mwa mobali moko boya mbinga Major Bisadidi voilà beteke ozwaka position tongo beteke ya te mais quoi qui na mabele mama lingwa ndo la tete oye yaya kama na boni mama olexa tango Maman, non, non, on voit plus bazala. Na moni bango baso tanga kombo na yo, baso finga yo, babi osatina te, libala pa pamba. Mama baso babo po ba lembiso motema baso ale mama kama na ngai. Yaya. Nazo ba baso kanga na le nanga. Na le nanga sona sona za bulldozer. Nga kokata ba. Pesa nzela. Ba kotinga nga bulldozer. Na nzela, mtu satika nzela na leka. Muta boni kazame na rai na yo. Ba ekakate. Jamais. Aboniko, boni. Kama na ngamoni passe dans balle na ye. Oh, ezakate. Ezakate ngala ke mona makamona mi. Na ko supporter bêtise. Ibagata. Ibagata. Oui bien. Il faut que vous soyez là moto. Il faut que vous conseil ni ne repese pas mon ninga. Et ça toi tumba zamba. Jamais na wiko se ridiculiser na linga bano a balabalo na ko sala ngo jamais c'est mec barobi ko solo la na bana quartier na elobeleli na et que c'est ni peut papa changer ka comportement te oza mukolo oza mutu nene na société na lingi ba conseil ndengo na te so yiboye na opekisa yo ya ka suso te vérité de comment ça va. Mais papa, ils allaient rater. Il y a les accords de mon nez. Tu n'as ni voix, vraiment papa. Ah, bien mon collègue, si vous êtes papa, toi, non, exactement, bino. Moi, ça, je dois prendre y aller. Tu n'as bilamba, si mais la bilamba, ce n'est pas possible. Caro, même si on a bino, avec sa moi, si à l'air, pas sur la moukémo. Coco, la bateau, la pas des pailles, n'a pas de gain. Il y a une émission de la quartier, ni moi, sur les parents, puis sur la famille. Il y a les parents où il va pas de la rabat, on va aboyer. Aïe à Boutou, aïe à 23h. Ah, dans le comportement avec c'est pas son affaire. Alors, le bus de Colibri au Colibri, il y a de temps en temps, pas sur la cas. Aïe, c'est que Zoua est arabien, mais il est candidaté.
Il faut un cadre. Et que cadre, c'est pas n'importe où. Même la rencontre, ma collègue dans Moussala. La rencontre avec l'émancipation de la femme. N'a pas accompagné le cadre, la directrice va zébélé, la chargée des relations publiques va zébélé. Alors, ma collègue n'a pas Moussala. Parce qu'on a été fait, moi, ça va intervenir. Donc, il y a un côté, ça va pas innocente. Et puis, ma fille, voilà, ce qui est innocente. Azo parvenir kolongwa na ndaku na ya libala pour que kobunisa ba fille wana na kati ya bandaku na papa. Ce n'est pas possible. Et puis basa ba la quartier ba yaya le comment azala aso sabatu suna quartier te akobima nani. Na ebite ndenge papa na bino aza koloba na kendike kote ya mwana mwasi wana. Kobengisa ina bito kende kuna kobengisa na ndako. Ata kobengisa yango nga moko naza komilongola na ndako nazotika ndako yanga ya libala mama lokolanga nazokende kuna na ndako na bango mpona kotalisa libala ezali nini yo mwasi ntango oza na kati ya libala osengeli kozaela ndenge nini kovanda ndenge nini na mobali na yo na baninga ya mobali na yo na mosala mpe kuna mibali basalaka bazalaka mpe na baso basalaka na bango bolelo soki baye par exemple baya na ndako baya kotala ye nakanisi te nzambe nanga eza pasi papa oyebi ke ezolekela ngai na mwana mwasi wana mbala mosusu wana nakomi kuna nake kokuta donc scandale nzoka nde ezaki cousine na ye moko cousine ya ye moko mama le fait que azona mbane mingi kominga komi problème akokosola na lembongo te mpona nini mais aza semeki na ye ntango akomi na ndako asemeki ne akomonisa semeki na ye sengo. Il faut même si vous avez ça, il faut pas comme ça, mon esclave. Si la collègue m'a bé, ton accès au collègue bien été, un collègue bien été, ton accès au bien sûr, dans la tête, dans un malheur, il va la voir dans la tête. Tu redresser les poisons, on a dit normal. Il y a ça. Pour moi, la pesation, ils ont fait solution. Ok, ça en tant que papa. Maintenant, je suis papa de tous les deux. namona ngo eza mabete eza malamu esengeli kosala ndenge wana kobangisa mwana mwasi mpo akoka kobanga ale akoka kozala l'aise mpo ale aza susu à l'aise te mama wana nyonso eza azana namona on dirait éducation de base eza te po wana papa eza suzwa te on dirait comme moi malade baluka ba médecin ba soigner pardon papa pona kote ya solo papa pona kote ya boye mususu na ebite ya solo il y papa. On a raison quand même. Elle est malade. C'est aussi parce qu'elle a obtenu des mesures. Surtout papa, ça va faire une semaine à normal. Jour où nous avons quitté ma maman, ça allait dans la salle de soir. Toté mika na babala to sola to ya ala uti musala azol le kandeza la kaya ya mwamboti moi sina ele bise lulu na kitunga akole diana otaleka apuele wa kizengi webike nga bisi nga pena koleye bisumba eto koleye yesa obi ozolo ba pepie ozongala pala nga babilo musubo tala bêtise le karaté ya mitie na place na yete kaza mwasi ya libala obi bloka bongo tunanga nini sobo tiaki ata potako leta nga tuna bino bakangi bino na barta kangi bino na hôtelité avec audace premièrement zo pep sa réputation na bino na kati ozolanda batu mususu baba maininga na pamba te kaka baloba bango po ni ba bino hôtelité mutabongo zokisa ye po alapa po zuane eleke belo ndi mutu mwaza assiste ngai sito kutane na marché apona ba senglinga na apona soutien donc nazo prière na ngati na apona soutien Zambi alobalanga donc Zamba simba na motema na ye zo suke ndenge ni no mo sel balondo aza confiance al balate libala ba mekango wa Mungu te so amuni se va pas tiki na ye donc obi bo pesa blonga ngo donc boss ngako tuko posa na ngeza na somba ta likambo bongo yondo za libanda sa teki biso nyoso bandu atama yo ateki biso nyoso ko bisa ngate ko kato ebiso lelo ateki na yo bobinga ko na respecta ki kapoza mo sel libala et puis mobile na gentil mo puis mais ata mbote ezala te mais so zo continuer obika kolanga penza tinga na manzaka zoba ye po pe nga pe mirene na bo mo Antoinette na misapina na mikuse wana simba ngane la makolenga bito na kangene la bibende na la taka kanga matana courant e bukani libala passe zanga ta
bijou. Nalobi et pas la rappel amour na bateka ba secret. Toko kenda ta kuna sikote to solo ka to so ma secret. Do to provoquer ka bonga e yaka mabe. Abo mane yo. Tala. Ngala obenga nyama la combo na obenge teni. Kwaza moi cette belle envie na place. Moi si wana. So si bi bonga na so oboma. Mane yo mbanga ya oboma yo. Meti kala yo. Nako oboma ngai te. Oboma nende yo. Ube so so banga ka oboma otiko pesa mba ne bote. Oboma bi. Comment tu peux pesa mba la musala. Yo mtu bientôt bazo sur le musala. Bon biso to bondela nini na kati. Ya biso nini na kati na musala na Alain na ya Alain wana. To bondela moi Touroko cette fois-ci. Ameka kute. Ponga mire na kata na mabe. Na mo so to bito afroter za mabe. Wa ka to ko mo na biso abimaka na ye. To ala tina mabaya na biso ba nenga mesa bazua na ye tota na biso ka. Ala tina mabaya na ye. Chaska ya suka ngwana swaki po yo akolai penga ta kolende yo. Yo so kolai ngai. Ngako tu pona la bien. Il faut l'affronter. La bête, so na bête était dans la bien, tellement moi musapi na ngelongwe. Tina robeta ye. Bongo leta tu na biso so ya kaninga na mbali na. Kada sko biso mo to ke luke pa na ezati lo kwa ya mesala ko ya awa. Boso biso to ke mo ton père de raison. Raison ezala. Ya na ekaka so amonji ko tonto ale bonjour. Ya ne kaka ko ya lembara. Fiançailles, amitié, mariage, ça fait trois choses différentes. Banana qui a amitié, c'est que ça libala. Libala ils ont un respect dans le monde. Zoua na ebi koni mba no min kolega. Mais zoua ils ont une limite. Ben dans un cadre. Et cadre, c'est que toi na gender, le gender. Bah sinon il va y konzi. Donc comme le pouvoir, moi si DGA ou DGA ADGA zali mobile. Bah ça vous savez. Qu'est-ce qu'il faut empêcher vraiment? Aïe bah makambo na te papa. Ils ont maman mingi. Hein? Oui. Donc on ça l'effort aïe bah parce que mon sous DG Azam Mobali, secrétaire d'habitude à Abbas. Si on peut empêcher ça la réunion, que le secrétaire ça a rapport à la réunion par 20h, parce que il faut comprendre que Moussa là, il y a un mobile dans l'intérieur, il y a un seul fier ou quoi fier parce que mobile est dans Moussa là. Mais si tu joues à tirer les gars cadre Moussa là, on est comme un dans Moussa là. Quand il y a un mobile, il faut baquer, combattre les mobile à place Moussa. On a pas réunion mobile. La réunion tombe sur invité la fête, mon ya Moussa là. Alors, on a fait la fête tu vois là. Nous sommes la Zoua, DG à mobile. Nous sommes la Zoua, directeur à mobile. Sur ça. Bon, ça. Finalement, moi, c'est un gars éduqué. À côté de classe, à ça instruit ou pas. Donc, nous sommes la Sony, on a dit, on a changé. On a une limite. À ça, on a changé. Zoua est normal, mais il est grandéroté. Sur le petit monde, il a ça. Il est caca. So type lipi mine plus ça ni. Il est caca. Mama Maxina tout dans yo. So mu il gine ça ni. Et baby ça. So pipi le ni ça ni. Baby ça. Voilà. Donc so que le gine ngi para me beba. Kasi ndenge yo poza ko luka ko baby ça. Donc maman linga mobile va respecter ni. Ba va respecter mobile à travers yo. Mais ayebi qui va place musu se va réunion, ayebi qui face alors. Lembisa le bela lembisa tena lembisa le bela ndambu tena ngala so so à place din maman Max papa na bino lobi mingi soko moni papa na bino atiki ndako tiko koma po ya koloba no boy po eleki mwana nga lembisa te mama mobali azali mobali na yo okowele yo na nani okaboye na nani toko kabole yo nana ndenge papa na bino alobi mwana biso alende ngazali wana tokolisa ina makanisi yo za na mutu te tokolisa e malamu ala ebi makamba mobulu te tokamwa mokolo ala ya aloba na biso ke mama papa naza na posa ko sola na bino nini o nalina lakisa bino mwasi nanga Alain
e banda mokolo nini ntongo alakisi biso yo toboya te tondima tomoni ke mwana biso asali choix ya malamu nzoka nde hypocrite mama limbisanga na lobata bongo te aza mwana ngai mbala boni nga na longola makolo na ndako nanga na ye akoteya yo kolakisa yo ndenge nini libala ezalaka ndenge nini mwasi akoki kozala na mobali na ye ndenge nini mwasi akoki koyamba mobali nalakisa yo yango te mama nyonso ya kati ya libala mama nalakisa yo yango oza koluka nini mama na balabala kokende kobundisa bana basi ya bato bayebi likambo te ozokanga le na bilamba kofime na chemise soki moyibi soki nani mama mpona nini ye moko alingaka ngo ale ya solo nga nayebeli yo boye papa na ngai nabokola yo boye mwana na ngai oza mama na nga papa aza wana boyebi ndenge bopesa ngai éducation ndenge boyedika ngai mama oyebi nde bokolisa biso tokola en famille tokola na bolingo envers bato yango nde bino bolakisa nga nazwa baconflit na bato même na niveau ya mosala même na niveau ya quartier même na niveau ya club na biso tokutanaka Maxi boni nga ndenge ale pardon papa nga ndenge nazali awa papa na bino ndenge avandi awa nga na bi mbata ya tata na bino ata mokolo moko te titobalana papa na bino nga na fiotola mbanga na ngai te na ye azoloba nga na matisa mongongo esalima te ntango papa na bino azoloba na vandi naza kotala ye mama pardon na kati yo maloba soumission na libala yango oyo oyebi ke mama papa okoki koimagine bainvite biso na réception moko ya mosala j'étais obligé na mema mwasi na nga si akoki kotikala te namemi ye Maxi asali scandale moko papa esalinga na pasi directrice na ngai aye kozwa ngai tobina mais c'est tout un problème chef na ngai direct aye atelemisa ngai tokende bina piste asengi ye permission totelemi toke na piste aye kolongola ngai na piste mpe apanza bavere na fete ezalaka te notre PDG était là ministre na biso azalaki wana mais ye mobali ya directrice biso wana abinaki na ye sans problème parce que toyebi ke toza bakolega mosala sans problème mais nabimaki na fete wana papa na mai na misu bongo atako mama bino moko mobala moninga pe mobala motobi nene pe na mwa respect ngaba na bino na mokonzi na bino na ninga respect pour na lebi na zango sa mutu na komitika te pour azam chef wa mobali na ngane na bina na lolengo so na lingi yena soki directeur na bango so na mwa bazo bina ninga mabese na mobali na réagir mobali na ngama yo katasoni te nebele ya bato ndengo na pesika bakonzi mama ngamo na mukolo soki mutu abina na mutu na respect le kambo ezate au moins la différence ba mbe babina likambo eza mama folo mo ndenga seraki mama uzala ite ata ngo se soki papa simi papa modèle na moi c'est na simi na mapega mama azu poitrine na tombo ya tout ici ebo azu simi bo fumo na danse ala milembi sakangi na misu mama kangi na misu aboseli kuti nga aza wana nazomo bazo ko enlever mobali na nga na misu nazotala bazo memela ngai Maxi le bas quand même vérité ça même devant mes parents yo mtozalaki na mobali no vraiment banlevaki endenge nini mon cul chance tant que papa ezaki so muninga nga bala mutu basali comme ça le comment ba jeune fallait le comment ka tiko tak bon bazela le surtout comme ka so mon bazaki toko moi c'est moi ba déjà ko ça ba avance papa on se na baksa baksa la papa ça pour au rejetable parce que papa papa il te dit Dike. Obi? Dike. Dike. Masarani no. Dike. Wikisi. Whisky. Donc liqueur. Ouais, Dike. Liqueur. Whisky. Ba on balba sa famille moko. Oyo le bi wikisi. Non, wikisi c'était ba to musuzu ba yaga mukolo wana ba melango papa. Bata okende ba gauche à droite bata okende yona dinga so ba yi ba yi na pesi bango Dike papa oui c'est qui était Dike pa oui c'est que ça na valeur ya kwiti ba tu météo kende na sebi na papa bonde njitu no yo za papa kende ko za papa ko zero za papa
Tumesana na yeye Alain. Oui, c'est normal. À Ponton, Night Club et Boucha-sur-Mer. Tout Roba, Isebola. Ia GG Fula Mambo, Modogo Botekol, Président Gabin Tembo, Sakari Bababasi, Mbanga Danger. Kotana Katinanga, Bongo ya Hotel Amiso. Kotana Katinanga, Bongo ya Hotel Amiso. Boko Pandele, Kotana Soyokae, Apelo Kumana yo. Didi Kelo Kelo. Olima Edo Edo Dore Monte Malangai. La Kominanga, le Vita Bolimola yo. La Pessi Permission. On a Pessi Permission. Na Linga, Papa, Papa, Monte Matedo. Papa, Papa, Mission, c'est un sentiment na yo. L'okite na bébé, mon patassé. Boubouli Yondela, Likonzi protège. Libana Alain Zambé. Non, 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 non. Assurez ma part. WW Bob Mass. Koka na motema tedo na boyi koka na puissance ya sentima na yo nokite na bela ye mongongo na ngai eyokani ntina libanda ye soki bakoyoka bayoka na bango eske vi na nga peza na maboko na bango te mpe bango bato bakosala ngani jipika kitenge resto semendwa mbongalaza bolingo na yo nazalaka na probleme na bavivante nanano la grande puissance
Mon homme est capable vraiment mon ali boso na ndaku leki no so leko na mutu era sasa role yako mu nyumba ni nini yo mona ali kam funga zokanga comment expliquer leki na yo Sonia oya za mwana suka azo lekela yo na mutu. Mais maman, il a comportement naé et je ne peux pas être là chaque fois pour surveiller à Sonia. Azam Kolo. Funga. Maxi on a dit que on a balisé. Hein maman? Non. Vraiment le ronga na yebi. Ba grand frère le biso tozo pota mabaya na biso. Okosono mi kombokolo na yo obimi pe ozongi ata butu ndengeni. Posé baba double les zela yo na ba coup de tête ba robeta yo moko ko se retrouver le bi oui na zana ba yaya. Mais yo le kolo oza na yebite na bengo nazi. Na zangi comme na bete fa papa yo mtoko te la gai. Yo mtoko te la gai. Akosa ukangama. Hein? Non maman, non. Na lobi. Manda. Papa Koba. Papa nangai eloko ngala na pesa yo rapport bozo ba disposition pour na mwana bino. Banande ko na bino akufa ti atikanga na Sonia wana lelo comme grande fille. Donc Sonia pas zonga na kati ya ndako yo. Soka sake ko découcher na il faut nga top na sala ba déplacement. Ya okene ko luka ke ville mobimba. Eloko ezanga ngana ke na ba chaîne. Ozoyoka zo ba disposition za papa leki na lelo Sonia soka bali azu mobile robeta to lobi na ko lata veste pour na za papa leki na il est encore temps. Ya ko zo ba disposition. Ngala ko kamwa rikambo pena mwana mobala za autorité. Raf. Mwana mobala za autorité. Oko tika leki na yo bimaka na ndako ngana ko rapport ko kana matoyi na ngai. Na kubeta yo mko mususu. Na kubeta yo. Muna ikusobi? Nazali papa leki na kubeta yo. Comment vous êtes incapable de moi na kusogi sa yo ko taranga na sanga kana na ko barika mo bila sali fev boko ko zana mawana ite boko zana societe kufa na ko kufa pe na ko kufa yo bona boni ngala kufa na ko kufa na ko tikela bino ndako na kisaso mutaboti ka topi te papa leki nga mutu na boti na République du Congo mobima topi mutaboti bonika papa leki aluka bino na kisike Sonia azali mukolo azali déjà grande fille ayebi mabe na malamu na beta Sonia na beta na lemba siko na tiki volonté na ye esa tala zoba yaya ozali zoba na lobila yo lobelo zali malamu te obeta ale obomate ko bomande obeta obi olembi ale mama na bino ale mabino te pona ni obenga papa na bino ale mabino te pona ni na je yo koluka na tanda ko futi oh non oyo koluka ese koluka aluka yo ese koluka mwana mobala saka bote yango na etandi yango na lobi papa nazo kufa natika bando kufa te turo ngai moko na kosere choka ngai moko na choka na kolandela yi Bonjour papa. Bonjour maman. Bien papa. Na kopela ndenge nini Maxi na pela te. Kobote komi lisusu punition, kobote komi lisusu baumbu. Sonia lingi koyoka te, Sonia lingi koyoka na te mona banda bimaki no biti sikomboke ya mabe. Et komi otutela na mutu te soko tutani makambo. Sikoyo. Donc après ce boîte na kenda wana. Ah, yevi akena et puis na yeba kata pesa rango ya nyongo ya par mois ba futaka ou bien par année. Ayaka na lokote. Mama nga pele kama Sonia kama sanga. Biso stokoli na kati ya ndako awa. Tokoli na maboko na yo. Mais tout ce que j'aimerais qu'on déborde modèle Sonia azo déborder. Kitoko ni. On peut jamais opportunité wala to sakala ko so sakala. Mama na ite so zo kokaete ki mobangi o to nini zo sala yo. Que moi na le kaona muto li mato ile kaka jamais moto mais ya asi aleki muto. C'est pas la peine maman. Na yebite soki na sala ni ko lembana na ye nini na lembana ki na yote na lembana kaka na ye na yebito ya Sonia azu yango ya tonga ya vaccin obe ba tongoli ya kotongola
nzoto yango ya komema bakilo nyonso nazokemema eza wapi mpo oyebisa ye soki yaosalelaka omikuma na kati ya loyenge yekalisi libala ezala na balabala libala eza na nzela te libala soki eza yayo ate liboso ya porte nga nazoki alende ndenge nini awa liboso ya porte ya lopango na biso liboso ya ndako nauti classe na bleu blanc nde ale alingi nga libala ezaka na nzela te libala eza na baboite te libala eza na babar te libala soki nzambe abeza libala na tokona na kati ya ndako na kati ya chambre bakobetelako porte boye bima libala eza libanda nango na bia makambo nyonso bokoloba ezali makambo nde alalaka nde na bwati eme nga nakokamwa likambo ya bwati mwana mwasi soki balingi yo na bwati makambo no mpe ekokende kaka na bwati oki ndenge ya nalobi balingaki ye na ndako makambo mpe ekokende na ndako balingi ye na eglise makambo no ekokende na eglise nzambe asala moko mosusu oyo ngai nayi komona na yo na bwati namona ye amona ngai wana ndenge nakobomela ye bokoka sango na ngai Papa Leki alors ata na bible natangaki verset moko lobi soki ezali liso ndezo koempeshe okota bokonzi ya likolo sala nini tobola yango sikoyo lokola ngai bazo koatake nga awa lokola ngai naza grand frère naza incapable ya kosurveiller Sonia nga sikoyo nakozwa mbeli lokola nza azolinga aswanisa ngai na mama ndenge toza boye chaque fois tozala mama en bon terme te nakozwa peza mbeli na chubi zoba ok prisonnier nakendeka prison izamani yote likuwa wapi weye izamani yote likuwa yarafe balobaka boye makila monoko ata obwaki suka nango ndambu osala nini omela me loko etemi na zolo nde bakipaka te soki loko etemi osalika okotala ta yango te asa ndeko na makila no monoko okoboma te nazakoluka ta mosala te nga nakotuna likambo oyo likambo ekosala famille oyo famille ezali koluka yo lisusu ya na ye mama toka malamu moni bala na yo na sepela nga mwana mobali wana kobala bo yo mobali wana kopesa nga barapport nayebisaki mama na yo te barapport ebele azopesa ngai maxi kanisa mokongo ntango ozalaka mwana nde nakotuta yo nga exemple na ngai na famille ezaka epai na yo okoka kolinga te yo lisusu obeba lokola lekilo ya mwasi abeba alo zala moto ya priere zala moto ya boboto zala moto ya mama maria nzambe akotambwisa yo mama maria akotambwisa yo mama mobali azali tatano azali nzambe no sawa banga mobali papa leke omiyoka lopamba nga na sina longa nanga bolata baveste mama lata maputa bato baya bamela balia likambo tozala yango eza likambo ya sonia faut changer lokola alingi kochange te alobi aza mbwa bakata singa nolakisi suka nango mwasi akati singa baso ozalika toujours na chaîne ye fo azonga na chaîne donc ye lokola azakisa azonga na chaîne nga nakoya kozwa ye awa nayebi nini nakoluka solution mpo na esika ninga nakotia ye ya bien comme ça kata azali leki na yo bolemba ye nanu te olembaka ye te abeti porte mama ofungona me mpa nanga osali seki wana alala lipongi na jambre ata mobali na yo okota te saba mama sikoyo ndenge bandaki yei wana bakendaki lobi bakendaki lelo bazoloba filme na nsima toti kolobaki akende banda lobi banda abimaki lobi ti siko nde tookende 12 ans ndenge oya ndenge akoya na ngai yango nauti koyenga yenga koluka ye nauti koluka ye donc so yapeda ye princesse ya ndako oyo lopango ya quartier la plus belle donc ye atambola kisango bamoni basa kitoko baya te ye nde balobi aza kitoko atambola azi mobima europe amérique bayeseki mwasa kitoko aza te babiance kutu oyo bayembi na banzembo badeso bayebi bashakira mavandaka na ndako ei plus mama nga koloba te deso soki nga so na ye na kotoka ye lokola eza bula ake tosaki bula na bien atala ninga bandobima abando ozonga ye alingi nga maxi na mpe na otala ye mama mai namela te pesa ondele nayebi kaka zozoseka merci faleki okoleka naya otala ye tu dors? Je suis fatiguée. sala boye te nabaluka boye te nosali ngo na préféré navandaka na ndako comme ça tobanda otalana osepeli ti nde eske naososa su bato te eza koarrange yo nayebi te so bolingaka basi baadore bino modele niposepela oyebi façon nasalela kozwa façon na gérera ko façon nalinga kozala yanga so nzambe likolo ayebiki na ngai nazala mondimi fidèle epane nolenge wana nalobi nga na kotilola nasalaka na kote chéri nalinga ko lingaka nga na boyi te mais bazuwa na yo nde eza ya mabe zomo pourquoi koza na confiance na nga te eza maki oso azwaka sûr na yo moko te nasala confiance par rapport à confiance akufa
nazofunda te koza mobulu toni nazobanga ya nayebi naboyi nde okabola yo te me naboyi okabola eloko ezalaka kino na bato nalobi vérité soki olingi odimne ubie so obombelaki nga ta ndambo nanga natika olakisa bisika mosusu naomopesa tabula ya raison zu eleka ndelo te yango eleki mobala kozanga bakamarade mpo na yo yango ndenge nga lelo nakomozanga bakamarade mpo na yo mama tabula yibaka aza na raison te ngabi nalamba wana aza na raison mama oyo nyonso oyo nayibi te soki bainvite basi baye fete bien po ndenge olobai kaka olia na eza likambo ya fete te yoyebi teke na ndako bato bayaka ebele bapaya bayaka bakamarade bandeko bayaka sikoyo soki baye bakolia nini mata yo moko eleki ebele mama mosala nda kosala bien tala kilo ya bakwisi naza komema tala oyo mama oyo soki mapasa nga obien yo eza patron te pa meteo nini yango nini papa nini nanga patron nasalaka mosala bien di meteo zwa asani no bakwisi wana kena na cuisine oyo ayaki mokolo wana nayibi te soki azala nani mpo asalaka mosala bien keye na cuisine naza camarade na ote so na vandi na salo oyaka na biloko wana bosisa makambo na bino na cuisine mwana mwasi wana ayaki wana mama papa nga nasalaka bien nayima bien nasala oli misanga na kombo naza mosala ye pa ndoko mazuwa amoni fi aye na ndako bayeli mona mosala si camarade no ebaka ta omoni nde okomotumbola ngai bayembi yango elenge ezawa kolukango mosika te ozanga ngo na ndakwe oyo natika yango kelibenda zuwa mpe eleka te yayo zuwa eleki ekomi mabe ekomi na niveau ya mabe nasengosanga faveur olinganga nayebi olinganga deja parce epa na pena tino question te so olinganga tongo vana nga te erubo do olinganga soki nasengoka faveur moko problème trois masonia te oyebi ke ça ne va pas chaque fois nakei na ndako ezaka rapport à sonia azala na ndako te kotambola kozonga mokolo ya lingi ye makambo nani atiki yango nanu te atiki te amultiplie nde formule ekomi makasi mama alobi alizongaka nyonso ya lingi baloba na ye te bapekisa ye atomboki na ndako wana akomi chef ten donc mama kuna tension ekomi kaka emataka nayebi soki nini ezotungisa sonia yango ngai na jejai bon naye te oza mobali nanga ngai nasola na yo nasenga yo atungisa mama kuna aya ovana biso awa miso azana kobanga mpo ayebi ke yo ozali awa baje na yo ya nini sheri olingi ozwa leki no ate mpo abana osurveille nga non kosala ete poko olingi ozala na confiance na nga te mama nayebisi yo ke na bala yo zwa bazuwa no wana tia pembeni naza mutu nakosala mabe moko te olingi ozwa su leki na yo oyo otia ye awa yo nde nayebeli yo okosurveille leki no bien tozwi ye awa mpo ayaka nde osurveille nga tu fais semblant ya koloba ke non ndenge aza wana tout ça mama azokoka su te marisi naza mwa mokete na mokolo olingi osala leki no awa mpona boyanda osurveille nga na bazwa na yo oyo ezanga ntina wana eza korespecte nga mais je te dis ce qui est vrai je te dis zuwa na nga eza mpona nga na yo eya mpona ndeko na nga te eya mpona bato mosusu ya libanda nga na osenga yo osanga faveur lokola mobali na nga mpo ndeko na nga surveille yo te ngango nazalaka déjà FBI mpona nakozala mposa na engagé aza nani service secret jamais FBI asalaka ye moko aza toujours na bato nanga na besoin na ye te alors comme nga besoin na ye te nanga besoin de leki na ngai awa biso mibali tosurveille ye pour que mama atikala lese mama atikala tranquille kuna atikala na kolobisa mama ndenge alobisa mama wana yo lingi siko ndeko nanga akufa ndako na se pour les moto mama akufa na tension eza raison olandela o te olandela okeno apa anatamona sika so mandokende te ali mpona nova na ndako mais une condition ntango amona ntango so beau frère nous ana akobanga osala buzoba mosusu kuna ko atikala mpaka mama mobanga kuna yango azomona koko camarade on dirait koko ne yango osanya so ya lingi ok so eza bongo là je suis d'accord mais nalingi buzoba te nazoyebisa yo nalingi buzoba te nalingi te leki nazoyawa obanda okose ridiculize nga lisusu na présence ya leki na yo biloko wana lokwa olobi to édike ye yo moto liboso changer comportement na yo nasi ocomprendre nga bien il faut épargner na babétise elo ni obengaka bêtise côté na bato na kwa kosola kopesa motu mbote mpo na yo eza bêtise kobima même na bacamarade na ngai mpo na yo eza bêtise soki mwasi no aboyi papa tika len oyebi no bien ke naza na ngai égoïste ndinga nango nango yo yanga moko faites-moi confiance oyebi nga très bien Maxi oyebi nga très bien je te ferai confiance soki otikali kala na ngai biso mbale kala mais naza kaka na yo comme ça tofandi biso mbale boobima toke mosa ozongi tovanda wana confiance so oza libanda motema na ngai mpe eza libanda elekaka ndelo te yo
Somo, Maxi, donc Sonia. Il y a changé. Il y a tout le monde à Maxi. J'ai l'honneur à éviter. Mais vraiment, il y a un film ça. Vous avez raté. Peut-être que moi, je suis maman, je papa, je suis chef de la famille. Si vous avez comme tout, le copé m'a été. Ni na makasi pas leki ote. So mo zo ka to betier. Maxi. O to bula tali susu me uza mo hôpital pa na ngai. Moni yo kana neso eloko moko ha. Moni comportement ya Sonia na kati ya ndako yo. Biso bato toza awa nde tozo mona passe. Tala mama ha. Olia sala msana ne mususu maki ko luka Sonia. Baka ngai pe wapi? Kana kati ya baba. Awa na ndoko pe akata eloko moko. Est-ce que moi je suis incapable après mon ami fufu bochele la sanya. Je vais te faire comprendre eloko moko. Ala libanda me masanga alembi ya ebu pese mbeto fele asisa yo kinzala bolambele fu pese ale. Ni mtu akasi bi bo pese mtu makasi bi on va ma yele te. Poso ka ye bon bo pinir ye bolali si libanda. Moni ngazonga après 3 jours. Bo mettre à la porte. Azonga sika uti. Akota te, c'est non ya raf akota te. Bolali si nzala jour al boso. Jour mi balé. Jour msoto makoko lenga ye. Ça fait 2 semaines, hein, tu peux reprocher Sonia. Pour Azalaki Nanzela, c'est que Sonia, tu dois rentrer à la maison, il fait tard. Qu'est-ce qu'elle me dira? En plein air, hein? Naza n'a droit de contrôler été, pour la somme de la caille lipa pâté, na somme de la caille liputate, na somme de la caille babilamba oignon sur la takati. Non. Mais il faut le répondre par son mari lambate. Alors ça m'a fait honte, Nazaki pe na batu, ba minanga otutanga na bango classe, o bazara na respect et ça linga soni na sepela ki nangote. Alors on a se respecter. Mais qu'est-ce que tu veux dire? Et puis si nous tout makasa lobité. Ala ta na nene to kosoma ya so makelamba. Mani ya malonga ya zanango. Oyo so lata komona ka mo elamba mo papa malonga nga max na pesa ke so nga PCT. Dieu merci si comme datine lié. Peut-être ça tine la ke sublamba te. Nataka no yelo lendo ala zanango so ka ko denda su baba mbaba patala ye. Nene ya so ça si. Nga pasa mo na pota ye bien. Mo eloko ofele. Ça ka mutu pas c'était adendi ami pesi kombo nga rende. Ya bi pri abodi. Ça vient na lobby hein. Sonia vanda tranquille. Libala balukwa ngo na makasi ndenge zoluka ngote. C'est fait ça quand tout le monde bala à comportement na ipo ça que mon bala ya ko lukayo abala na balabala. Na baba tu peux essayer par exemple ba tu ebele lelo ba comme na vie bien. Lelo lokola ba patience la rose. Azalaki moi simo kwa zo vanda kana kati ya ndako. Mais ndenge akenda poto mutandimate hein. Ba ana veta lelo bazo benga bango ba Air France. Mais yo Sonia skozo luka nini? Parce que comment on a Jili Makaya, Lili Matadi, ba Mireille Kaba, ça l'a installé sur tali Jackie Kondo tali boya. On reconnaît traité baninga na yete. Baninga mbula na yeba sakana longo sur monde do sa to kolipso sa katolandani. Mais c'est regrettable. C'est regrettable Sonia Rosané qui a modèle Sony. Et Jackie Kondo a sali honneur na libota na bango. Ah, mon yo soto c'est long. Il faut laisser tout ça, laisser tomber. Nga c'est la maman yawa. Ce qui a mis ya yeta ye maboko pamba. Non que location na ba jeep ya la police. Place so ba kuti ba bete vrai fimbu. Na c'est pas tout ma sous moi si mané on a de na chong na balabala. C'est Casamance. Allez que bino mutu. Non. Na 5 bino combien de fois? Combien de fois 5 bino Sonia? Te bot ki bolingi ne boza na bongo. On a autorisé Zoa. Mais nga lo banga pa bon maman nanga. Na kana maman moko na tikala na parent moko na tata pouvoir. Bien sûr na ya na ope moko Raphaël o avant de. Rafio msana ko beta basu na nzela ko beta Sonia. Aza basi nanga yango na beta bango. Est-ce que petite sœur wana nenga zo manquer? Non na zo moi si oyo mankanga ne wana te. Bo ba ka vimbia ba on pesa rapport lo ngoni mo silino. A vimbia wa. Wana Jackie Chat triple H. Quand yo mo Baptiste. Ko awa pa legna zo salo makambo. Alegina lita na makasi. Esa wana lega ina kena na danda. Atako ngenga lokola mioko atako loba lokola mon père mobali ya kopesa motema yeye basi mosusu bazali ya kobala te akolukela yo makambo na famille akolukela yo kalsha vumbi yana moyo ezongala likolo boy mama donc mui makasi obe elobela ko elote
moyo. Donc yo pe na moyo obite, otika na makamba ya Raf, otika makamba ya Maxi kuna, obite na kipika mamba Sonia. Tiens. Sonia, talon nga. Mama malembe te. Talon nga. Mais malembe. Yo. Ozolo balena ninga. Talanga boy. Mama boni boy. Oya sonda bana e bana ngai. Soki ya mibali, soki na kindumba ya moi boy ya ofele, ou bien soki pe nini yango yo Sonia ngola tsanga. Ah mama. Longola nyata longola yo. Maman ya buki ali ndio mtasomba kia lobi eh. Nana soba yebi mtasomba yebi sana ngam mtasomba na moi bolingo kedwa. Yango yo kindumba ya kotongola babaki ya kobako bien ngana yebi ezamba sunde babwakelanaka. Yo babwakeli yo kindumba. Nazo tuna yo Sonia. Mama, elo na yebi so. Oh! Moni ko bima na obima. Muko musu na elo libanga diama kaka. Kobangela ngati so na ke tikanga na kende mama ya ofele elo kozoka musanga ko po yo ndo botingai yo nde muto ko encourager na mama na ngai ya kindumba yo ozolinga so temelanga mama o lexanga omoni ya Maxi kanda balawana ngana ozwa koleka ye mama faut se pe obota mwasi kitoko faut se pe la chance mama yo kana eza chance kitoko ngo ezo sala eloko te bazo sakana na yango ezo kota banyongo pamba nanu mwana ote mama ozotomboka onde mwana mutu mususu na tina apona sabazo kitoko sesi ko fana ngana sepela na leta super yo mto bimisa mokili yo mtu nzamba sala ke obota mwasi kitoko lokanga sikule ngake telengana nekezo telengana na obala okosepela moka ya Maxi ndia babolata bilamba tolata super yangai ozata disiper so monga na obima nga tikanga na kende na obala ozwa te na kinduma pardon mama na kozwa te na fela bote mama Sonia na kozwa te bote te cheche komba bote wana pembeni bote wapi bote oyo zozanga muta fixe ko cadrango muta kwa cadran za to telenga nango zo mama na zoya obimi Sonia mama yo okay ngati sengi na yo ngana sala ki mabele kola na boti yo Sonia kende pulu ntaba kalusha vumbi eloko ezanga tine zokene ko foko defisa ya nyongo mbulo ya ko zwaka nyongo yoko yao ufina yo mbwa likwela o ezali eloko oyo basalaka na motema mbangu te ebongi yo mitala o kanisa soki solo okoki ezali te obala lelo bolobi bokabwana kwele eloko mosusu kodema yenga moto bokovanda na ye bisuka ya molongo moto akobotela yo nde bana soki olei otondi te komeka osabi te na mosindo Osudugani. Ah? Comme là va mettre les gars. Yaka. Les gars. Yo Sonia, hey. Noko keba na sangate na mo keba na mo bila hotel asin mi yo keba ete keba yo kesa na lo ngete yo sa mbanda na ngayo siko yo no dala solo bi na ko beta yo na pe na buka yo bana ngani na biso te respecter na forme nasa bizarre quoi yo après so ba na episio junga na ko mono suna petit osani monsieur jouna ko mona ezala yo eza petit na yo na mono tala lo musatu na bizarre wa kisio musatu tala na bashaba makaku na banzoto respecter tenite makaku osanga eza bashema be tika biloko oyo
dans la famille. Yoko anniversaire. Nana mingi te po jouer les kebele taza mumi ya vient nga sidé ya bilele. Moi si ya bato bani. Petit nanga mela pe puis oza pomba te. Soto tangi ba pomba wa maître we ya mukuna de London. Ozate. Plus de zoom place bato. To telema la ba moto we la ba momi ko ba jili tumba ko presso ozate. Yo telem. Ngana banda petona kalamba ya bla. Bali ya lo troti. Santa bara. Yo ozala témoin ya makambo. mwasi akobala batalaka na bizaleli ata akotakata ata akongenga lokola mioko ata akoloba lokola mon père mobali akopesa motema yeye basi mosusu bazali ya kobala te akolukela yo makambo na famiye akolukela yo makambo epai ya baninga na lisanga. Oh. Bonne. Bien. Sentez bien. Sentez bien. Bonne makamna musala. Il y a les lemba dans la démarche, on a mis pour la on a raisonné nanu. Mais il faut le canal tout le monde en a tala. Ne l'on a reçu la pona. Il y a pardon moi sinon comment banga pour on finira la musala moi sinon ya okata suma. Te ko kanza bien wana te. Oh mais tala Diana. Yaka na dossier na yo. Il a télé boy moi tout temps ko ya boy. Ayi su ko te makele ba de nga ko ka bongo te. Donc comment banga bon? On peut éviter le problème il y a les pardon. Diane. Oh! Mireille Boni. Bonjour. Bonjour Mireille. Mboto na wapeza so papa be yo mani no zo ke na moi so brutal. Comment nous sommes dans la jeudi sport. Ko ba ko beta biswa. Yo mani na pesi no moto wa ndeko na. Moi no ya hotel ma ya beta batu ya le pardon penza limbisa ngai. Mireille bo nga ndeko na mino kola mwasi. Moi no da ya kabola biso pardon. Oh boyete. Ko na kabo era ya ko bimawa. Yoka yale. Omoni eza pe faute na biso te. Biso pe sa so pasi yo za ya ndongo za na biso biye biso ba lekino. Donc moi sinon ndatonda zuwa. Donc pardon ya. Po mabeza la te. Ya en tout cas on peut ça sombo tete l'esprit ya bien. Ira bongo na mesa na bongo te. Il faut mesa na mesa na bongo te maman nanga. Moni ne na zora petite sœur na Caroline, ne na zora bino. Bo ba ndeko nanga. S'il y a un problème bino nde batali boso bo mema sangwe pa nanga. Bolanda te nga na arranger na mwasi nanga mais tozala bon terme nde tozala. Et c'est sinon pisa mnombote bo boya ko pisa ngambote parce que moi c'est na sele minozo. Mais non. Kini na ote ya le vraiment pardon pour lingi ni nango ya le. Moi sina yo alingi to solisara so to solisara to kozwa yo. Biso pe yango to banga biso makambu to lingi tika na moi sina yo kadi ya le fufo yo koma pio.
te ka kubuji te no ka siko zelanga ka wana nepsa ki yo deja na nzolia zela momo ekita mo mukie tano nateni mukota malili te taka moi kobi zela no Jambo mama. Boni. Bien. Ça va bien. C'est le maman. Ouais, t'es na moyo yo. Yo pesa kiti. Mami otabimi. Na koti na kati ndako bongo. Ah, lelo azali. Mama ni ebo ni ali gabi. Bale na mami ototata nene mokolo mai. Kaka moya kofi. Maman te félicite. Kama bien. Non, exacte. Keka sikoyo ya. Asa manjala ngeke lo sala. Beya mami wa television family. Solo toki lelo foto sama ngana so kwa sasa bien blo ka tsema tangeza ko. Merci. Ngai sonya tena na kulisarete. Nanda ngome ka Iran Iraq na kulisarete. Sarete mo pesa mo makasi ni bazo mo bwana. No. Mtu makasi te. Aza na ko nenga pe na ko na nga. Sonia! Sonia! Yo yaya mutu réponse aux opesa yango wana. Yo yaya. Wana pesa réponse. Ba kotosa ondenge nini? Umbavu. Mais yango ya Sonia. Oh. Nagam poli kwa ndima. Mama, afi avec kitoko le kinto to mo ba ko bengo info ba bengo ndima te. Na poso sola na wa. Kote mina ngabongo te luka kicho pa to sola. Kiti na ozwa wapi? Mais toi qui c'est nanda. Na uzo ba kiti te? Ba kiti sili. Ba kiti sana mutelo baka bona oyoka. Sonia, regarde tout son épisode. Na bina ozwa kiti wapi? Soko pumbwa kana bututo simba. Fallait na kiti nanda kuna ngana yo pona peso vanda. Mais na comprendre bino te so zali kamba bolo binga yo na temi na oyoka mato inde yo kakati. Ba kiti nyose zana kati ya ndako yango etondi na kati ya dépôt. Na lopango ya solo kiti ya kovandela ezangi. Ya koluwese kutu. Oza na kindoki yo eza pamba te. Vanda wana na peso kiti. Ngaya na ko. Mais vanda. Ana kuwe. Sala makasi. Ba titre na ba grade ba pesa yo. Soki te. Osalinga pasi makasi Sonia. Kotala okongola olengo osalinga soni na mawa. Nakanisi mama papa. Ele mo balo avanda tombo na cimetière wana bena mabele zo pela na minito moi boy. Fala zala. Fala zala ta olengo yo komi mwana malamu. Yo ndo ozwi place na héritière ya papa ta ko famille que Sonia yo nde tikala konza famille mobimba. Salo yo lingi ndo lobano azate. Oya kena na bela na zake lombe. Mobali munene Sonia. Omoni kisha Sonia. Baemba ba beti. Bayemba ba pongo love bayemba ba so tali so tout le monde sikitoko na mokilo na batangelo ba beti batangelo pongo love. Lelo maman bilebel bazali. Maman chala mwana bazali. Bat bazali belé basi kitoko même na ba danseuse. Bazali beta mutaka bango. Baba le 40 ba journaliste bazali belé. O ta mususu yo ta na songa linzaka. Bayemba yo te yo ngalula bayemba ngalula mipenda milango. Yo tele me kometa na pembe suki na ye. Yo zate. Yo kasindo suki kitoko. Tonga maxina za na za mabe. Mama nga azangi mabela kata ndako. Mibali ko beba senga liboko avant ya balanga. Yo nde mwasi kitoko yo mabele oyo. Ele tona kitoko. Oyo bimisaka bandunda. Ebimisa elo na kabiso to kufi lo to ko. Ngo sola na siso sola. Bikamya ko sola. Ya yo so ga la pesa ke to ngoza telefone elo ko fele oyo. Ozore loko yo. Ya loko ozyo yamba ba pela. Appel ni malonga ezali awo yo ko pesa ta 10 francs. To relation yo ba ko kango siko ozana eloko yo. Taka modelo za. Wana nini? Kwa ofele ya miongo ovana betelo za kitoko kena mabele kitoko tamwe kitoko mabele okundi salte ndimaka ochoni ndunda okufile lo poli yango kambe ko bomba yo pe mozo sisa ya nini oya za muto eti oya za sardine yo muto etikala na Maroc njoto ya na Congo oyebi ete ozolo banezo ko tezo bimata kolekisaka pema na uta mususu pema na no bombango otikala kolaka bana na ta fokata mutema toko yo kanisi kitoko ni eza nini mama sake za pona kitoko mbebasa bilongo mabeba balaka te batoni bena mabala te eza bizaleli mwasi bizaleli kitoko joa rôle te eza bizaleli moninga bino se bolembi parce que asuki sibina za fin
nga Maxi na olembe te to livrer ndé pas ayaka mikro so kimaka ngoma yango bakuta te mabata bakuta na ngano tokuta ni lelo tuzokende lelo olala lelo te mwati na ositisa kota na ndako zwa biloko na yo toke loko oza vrai ndumba salaki ndumba na miso nga na mona yo okete na etize ba force nyonso okende telema bato yango nde banani Maxi nde moto ozobanakena mpo bato te mpe aza ya na yo Sonia eya mpo na bolamu na yo nyonso tozobaluka tozobela mitu tozobima mitoki ya moto kaka mpo na solution ya vie na yo Sonia oyoki soki epai yano te awa okofanda mpe te ana ndako na nga mpe te kamata bisaka na yo na yana bosima nzela bokende boyokanga nanga so na okende pa na ye na boya bandaka bozoforce nga akende a condition na sa 2 jours 2 jours na zomi na ndako na nasi na lobi na longo ba ya la kei pa na nga 2 jours jika makambo na jipota yo yako sa 2 jours totala mama kulisi molo mabe sokoli bo ete mama kata singa mabe ya nini na kulisi mabe ya nini ozokumisa pe mbo bakata singa mama siko ozokumisa ye na ina ba pete na ba grade oyo azomatanga bien na esengo azopesa ngala motema kona yo ndo za ya zoba nyonso ngana zokufa chifala yo ndo salango na salango soko zaki ya maele mbe yazo banga na mono impoli mais soki bakenga na grand frère na ye mais il faut respecter nga longwa maseza na ndako ba ko papa lokola kufi yo remplacer mais loko te na remplacer na comportement et non pas na akili ungekuwa autorité kama ule mtoto akuchezea. Mimi sio mimi balende. Juu uko vile. Kwa mpole ungekuwa sema makali kama ule mtoto akuchezea. Mama takuonesha kitu moja. Sonia eko mulozi. Chezo kumfuatilia. Mama. Atenyua. Mama omone bosona kwenye Sonia. Nepesa ke mtu makati. Hata mbo pale ndio mbebo bosone la hii. Uniende miko ile. Ndio makamana na msala tena kipika makamona. Vanda. Ifana luka msala ngana sana Vanda nao. Bokeni. Bilambano nyosho yango yo. Ozomiloka yo moko sans le savoir. Ntamoli babi mwasi kitoko na bali mwasi. Yo pasa kitoko babala na te meda solo. Pona ba comportement na kati emballage ya kitoko na kati ndio lettre empoisonnement. Nde yango yo. Merci. Awo zuile ki na yo na bozo kende nga na sepeli mingi. Eza vraiment paiement okitisi nga vraiment na maya pio peza yi. Bote mekiti. Melo na osenga yo Maxi azo kena leki na yo kuna. Azambu akata sima. Ayoka katolite. Aza sardine omuntu etikala na Maroc njoto ezo eya na Congo. Ozolandanga po bondela ye na eloko moko te kuna. S'il s'agit à punition au pesi, qui kotinda Alain abeta ye na mabeo ya zomona abeta ye ata loboko abuka. Na mutu na boti bino nde naza koyebisa yo. Ozolandanga makambo kotikele liberté ya kobima bima soki amonela kinga mama na ye amonela yo te. Oyo neza ndaku na yo soki yo si okoti aya jamais na sima na yo ofungolela ye porte buzo bana esuka awa tango zokende vandisa ye lobela ye oyo esengeli kolobela ye pe kebisa ye na oyo esengeli kokebisa ye. Merci eza esengo vraiment makasi ndenge ozozwa ye akende nano kunipa na yo nano mekana koeduke ye biso totika nano na pe telefone na ye oyo na pesa opesa ye yango mpo alobaka n'importe quoi mpona batelefone au téléphone oyo prix nango ekosomba 10 chemise nango nga nalata. Défilé de mode kasi yango saki no bwaka kina kitia oyo tiki ya saki te mosko mususu anga mna simbela ko ba saki no na ko téléphone na aujourd'hui la jolie beauté ndenge zana tala rap toko vandi boye oti bute ko inda kende toka ye ndenge aza kuna bozo saki bokende ye babondela ka ete Tomela Cascol Alexandra JC Diboko Tomela Cascol Shoki Maindu Kitambonga Liema Gombesele Baou Pumpu Bandalungwara Papi Kanzarigo Makengo Bisadi di Major Connex na Vitri Dekento Yana Connex Ogi Menga Lambert Kuka
makarangirigiri kasavubu kalamu Kinshasa limete barumbu matete lemba kiseso matonge kimbaseke nga banjili basina monga fula kingasani kikole ebaluku Époux. C'est quand même époux. Enfin. Enfin. Ça va. Ça va. Bébé soy. La bonne de la mère qui m'a dit yabo. Bal bukaya ki makaka. Azala te. Oh. Hein? Lelo, Nzambi. Oh. Hein? Sonia. Mais tu es déjà une grande fille. Pourquoi nous avons un souci à vie na yote? Hein? Ça na souci tala lelo ya no azali bala aza bien. Pourquoi yo pe lelo lobi ozape pa na yo? Maman pa yaka na fierté nyonso tunenga yaka. Hein Sonia? Nyonso tozo sala eza pour l'intérêt na yo. So lelo ya na tu ake ozo kuna aye na yo awa. Eza pour la bolamu na Sonia. Hein? En tout cas limbisa pour na yambio boembana moko na message mais ils ont là yo ça so passe mingi. Concernant alela toujours pour na yo. Eza bien te? Maman kuna sala ba crise attention pour na yo. Donc ko perdre maman te pour na yo Sonia. Vous savez quand même qu'il faut bien réfléchir aux soucis à vie na yo. Les vie na yo. Les soucis à vie na yo. En tout cas, limbisanga pour na nation mbala moko na remotake directement. Les pour na bien na yo. Yaya o yaza ko se déranger pour na aza ya no propre. Tata moko maman moko. Aza un souci na yo. Ako ça ne pas mutu. Soute soka ça ne pas na hote Sonia. Na lobi na milite pe maza aza ya kolemba gorge na pende komi casser. Ils a passé. Il coloque à poya, on pourrait faire que la base agricole, bah qui va tomber le croc, bah y est grand monteur. Pas météo. Pas météo. Mais ça m'étonne. Même pour la base et comme problème, bah mes maillots comme mes manama casse. Hein Sonia? Papa météo. Vous avez vu là qu'il y a Sonia. Maman. Pas météo, il a besoin de l'autolie à cause, on va stabiliser, on est côté sa chambre. Sonia kulemba boyipona nini mama? Pesa gazeti wana. Ozo ape champagne, to fongola pona arriver à Sonia. Alembi boyipona nini patron? Ngara ibi Sonia soka ya ngoba kuriza na yilo kwa mutauti na voyage ya musika na NN King. Soka mutauti voyage wana yaka lembi ndenge yo lembi. Papa pardon ki nazo kanzala. Bio na ngeza na matin ou bien pour bio rafraîchir ça en 4 fois. Neri bilo ko pelagie zaria wa mena matin malem pour pelagie soka yi. Ta blo na chambre, akomi aozala on va na biswa. Ah bon? Ok. Oh. Novanda wala lingi kimia ezana ndako. Maman Sonia. Ndengo yewa na sepiri mais avec condition. Nyoso sala awa balaye me cuisine yanga. Maman pardon wana ngana linga ko yotango yaka ona sala na plaisir na jo. Tike nga cuisine. Ah météo maman. Tike nga cuisine maman. Nene oyo zo koma wana. Cuisine kolia finalement. Hein? Merci. Comment nous commenter? Merci patron. Météo. Mwana na yo. Yo mwana merdi bisaridi ya mke. Oza mwana ngalokula ye oza binga météo. Futi ya papa météo. Tala l'âge. Tala l'âge. Oui. Yena no mai. Mai. Biyela nga mai na mila. Madidu ya po. Alim. Meme ana kapinga atinda nga buyite atambala mo na kisasa.
oza kozwila mai mama oza mwana na ngai yibaka ndenge ya obingela ngai ozotumba kuta azotindela biloko azoyebisanga nazuka baya misala yokani nana okazio oza azoyebisanga mpe ya madele oyo ya nini yelaka mai namela merci mama nazwa mai mpo moni ya moninga eza wana aza ndeko na ngai yelanga tala mpe likolo ya resho biloko eza nokitisa oyelanga mpe charge olongola telefone anga na charge omemelanga mpe telefone wana merci ota mpe likolo ya tapi wana babiloko mona tina si olongoli yango mama nyonso na mbala moko nazwa kaka salaka onga na kotinda yokoma oblige nga lisusu awa nazwa longo mpe bilambana na singa tamete yo mama bakamsina basapatu wana tala sapatu ya noir oyo eza na kuta ya nsima wana azokima sikoyo mokosa korepase bilamba te orepase mpe bilamba meteo nazoloba no te tala amwa wana bapoussière eza na pangisa yango nanu te papa bakoya kokuta boye ndako sali te meteo mama meteo nazoloba no nanu te okoyokambala combien kombola no libanda ta libanda nde ya secte kombola nani komonanga kizengi na yo te komonanga mpe mwana bitinda na yo te naza ya patron zwanga moto oya kutinda balusa naza responsable luka pese bamoya kutindela meteo wana ozoyembela nani namoni oza na poso olongo oyebike solo kolongwa no nazoyokango nazoyoka deya solo kolongwa no oyebike ozolongwa mama toma lokofe ayimba j'ai levé les yeux vers les montagnes les montagnes les secours mama nasengi secours na yo mama tika bitinda limbisa kuta ba meteo yakana meteo mama aza nani uza leki ya madame patron oyi nasepela na yambi yo ndenge bayambaka moto nyonso mabe nanga namoni te leki ya madame naza nani leki ya madame aza leki ya madame mpo nga naza papa na bango nyonso na ya yo na ya patron ya madame naza ok omoni courant keiti pelisi yanga na makala wana pelisi yango bongo oyebisa ngai nasoki napelisi natia na fere oyo ya kala opelisi oyo koyebisa ngai saba mama nazwa na fere makala na moto napelisa mama pelisa sana courant ekema ya madidi obaki napesa kobosana mai te elanga mai ya pompe kaka mai ya komela merci mashilo mama yeso yo olingo ya motema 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 vi na ngai yo esokanga nga singa na kingo ata na kimi nakoma koyemba yemba yemba yesu kumbame kobina bina pamba pamba kobina bina kobina bina bina yesu kumbame seka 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 yesu kutombela ngayo tombela ngayo S'il vous plaît, est-ce que je peux voir Sonia? Sonia? C'est pour? En fait, on se connaît depuis quelque temps. Mais tu es qui? Pour dire la vérité, je suis son copain. Quoi? Tu es son copain? Tu l'as dit. Ah bon? Ah bon, monsieur? Qu'est-ce que tu fais dans ta vie? Je suis artiste dramaturge. En plus, je pratique les arts martiaux. Un combattant. Mais tu veux quoi au juste? S'il vous plaît, messieurs, vous n'avez aucune raison de vous enflammer comme ça. Je viens de vous dire que je suis son copain, c'est tout. Ah bon? Oui. Écoute, tu es trop impoli. Tu es trop impoli. Mais maman, venez quand même, venez voir. Mais yako yo kaka simaka mozo pela ndako wasika likolo na yeti. Et puis vous avez courage à côté na le pas comme ça dit. Hein? Allez. Allez-y. Allez, je dis dehors, dehors. Et ta personnalité me dit absolument. Allez, vas-y, dehors. Je dis dehors, non? Makambulini. Papa. S'il te plaît, Maman, on a eu un nenga makiti.
naye koluka Sonia se présentait pas ya nayebi te son grand frère son petit frère nayebi likambo nyonso asilikeli yango wana mpona likambo akosilikela nanu te nalingi nayeba oyo koluka ye yo nani mpe mpo na nini ozolukela ye nini nalingi nayeba papa kasi kope na ye oyo atalaka boyo tozona na bandako awa te papa nga nazokufa na ndako na ngai mwana na nga motu ekomi lokola nyoka nyoka oyo akitisaka motu te papa nzoka ezalaka yo bima bima nalobi bima allez-y je te respecte et je te dis bima tata pardon te bima merci te bima ezala mbala suka mbwa oyoki yo nani mobala ezala basuki ya boye auti mboka nini comme ça boye biman papa nalobi bima ozwanga mabe pamba bima mbala na oyo ya suka mavi ya bakwenu weye nini bikombo kolo niono te na pa kunyumba yangu musenji bima irresponsable tumba zazu mbala suka na ebisi otato oyo mbala suka soko yokaka sango te na lopango oyo lelo yoka yango alekende mardi otambaolate pourquoi orgueil chia mikoshi tala suki yango mbala suka yo oyoki nga mbala no ya suka nayebiso mbala ya suka na ndako oyo plus jamais je te dis alors plus jamais de mettre tes pieds là-bas tu comprends bima plus jamais je te dis bima kende na lobi kende bima longwa kende bokelama na moki mpona kosaka na bana baninga kobebisaka bango bandoki maman s'il vous plaît oza mama bokilo na nga ngai oyo ngai ya bokilo na yo ngai bokilo na yo nalia nini ya yo ozoloba nini nalia nini ya yo tatolo bima voyou allez vas-y voyou bembe mama bokilo à 5 mètres de le parterre vas-y bima nalobi bima kende je te dis vas-y amono lisusu je te dis vas-y je m'adresse à toi oya lisusu qu'est-ce que c'est bokilo atufe bemba bokilo oyoki voyou oya lisusu loko bino bokela noki mpona bebisaka na babato bino tu n'as même pas honte vraiment mwana na nga sonia nga nazokonte na balisa mwana nga na mobali ya malamu mobali ya malonga yo oza tumba zazu oyaka mpona kotungisa mwana na ngai mbala suka na episi yo mbala suka oyoki mwana nga pela oza mpe na forme bata makasi mwana nga kolinga moto ya makasi te bapake kende bapake moto ya makasi tandenge oza Sonia. Je vais te cogner hein. Malheureux. Maman. Uko na mwili ya kupikana na yeye wewe. Nitamupika mbaya kwa okay, njoto za wapi? Ayeti na lopango salini. Osalini na kati ya lopango. Njoto za zoba yango na kuna finga kayo. Abete. Siko na kinobete. Na kinobete. Longwa. Okay. Mwa! Ngulu ntaba. Soso. Oya lisusu. Tu fina yo. Oh mama mwasi yako bala batalaka na bizaleli ata akotakata ata akongenga lokola mioko ata akoloba lokola mon père mobali ya kopesa motema yeye basi mosusu Kasana store solo mais oui donc si touristique moi toko na moni yo lobela elo opamba te c'est un vrai bord mais to beta tout mais oui bien matango bien ça la bien ça na nini na dragon ah tana bana ebina kitoko OK dinde na pale kaje za mon cher ba box ba catch si la pale mon cher wala za matumboli mais fina ye ba tuyo amte ba box ba wala zuwa si la mikolo te dimne muke parce que naza la petite sœur na Sonia azar ah yango wana kiti moi muke soki te mais nde mobulu akoda ni bela ni so yo atala ngwa wewe ya pamba kabu biloko wana ekosila jamais parce que papa le on pas compter pe na raison hein raison mais bazu ekosila bazu ekota eti na kata makila ekota na kata misuni nazoyeba te soki zuwa wana soki basokolaki ye soki na savoir zuwa donc nazoyeba te soki nasani météo nasala boye oui météo oui olinga musicien ezali kwa mesa basi za mao mingi opresente biso te ah
Oh, petite sœur à madame, on a aussi nommé caution de Tozania. Petite sœur de notre propre madame. Sonia. Vous connaissez Sonia. Non, mais ils ont dit que La glace est à quand je vous ai dit, quand je vous ai dit, je suis sec, vous pouvez ça la monter, maman. Météo. On a peu à faire. Sonia. Oui. Camarade Nanga. Quand il est si comme on colle ensemble, donc on a fiancé naé bébé tout. Ah, enchanté. Ok. La musique là, pas comment disons les thèmes, ça va nous faire oublier. Météo. Et ça whisky hein. N'a rien à faire pour nous. T'as mis le pédé au colis. On sait que ça va faire qu'on a. C'est Sonia. Sonia. C'est Sonia. Sonia. Moi c'est Joe. On comprend. C'est Joe. Oh não, que então é sem aí. Il y a des bébés. Ah. Bébé. Papa, Mais je veux faire tête, Joe, qu'est-ce qu'il y a? Ça roule tout le temps, il faut plateau. Ma plateau, ils ont, mais bon, bah ça me. Ils ont wapi? Ils ont en cuisine. Oh. Whisky sur Boussiri, c'est bien soit. Oh. Plateau, oui, plateau. Joe. Ah. Oh, bébé tout. Mais là. Oh. Mon cher, tu as ça programme après, il faut tout m'en parler. Yo chanza marambo. Non, il y a non, il faut tout poser. Ok. Et on a ta madame, t'es pressé, pour m'échanger. Papa, ça merci, non, ok. Ça va. Mon cher, merci à pas un whisky. Ok, c'est pas un problème. Le fond, Anna. Toqué, non. Toqué. Papa, lève. Tout le monde, ok. Ah, Joe. Toqué, Tinin. C'est ma pigé tema. Je me sers nangai. Eh, tika go sers nangai. Tu sors nangai bien qui? Tu n'y n'as pas. Nana kita, nana qui. On lui va prendre des gagnés. Miss na le maro lila. Nani so. Tu t'es mana. Ah, tu t'es mana. Batinos kabu. Batinos so tu as monté. Bravo. On remarque nini yope atika ngai. Joe, na respecta quoi est bon comme elle est Joe yebita. O yebita na mataka, Joe yebita na mataka. O bina ko comme le moment Joe saka ngai. Joe moni mo ko ko kate. Tena tuni o mona ngabe betu biente. O luka nini? Mister Tay bana luka nini? Ba ko. Fanda calme. O saka. Te mo mimsu yo butula ga usanga mapa tika. Joe. Sia. Olex Sarani, alunga kuna. Eh Joe, on poste no yo. Just fuka melangati. Joe tena Joe, on poste no fuka maka. Joe, ngai ngana bebet na sonto. Tala ngai na za sonto. Tala rappeler yo. Nani yango? Ngai bebet. O salera Joe. Joe sera, Joe funa ngai. Tebo o bashanga. Joe nini? O nini? Ba finance ko poani. Hein? Misna yo, to na hotela le. To na hotela, moi keko zaki wana. Non, c'est la télé moutou. On l'aime quoi d'orenga? On l'aime quoi de merenga bebeto? Eh Joe. Ba violence abo. Ba violence abo. Eh, na joie na ngabi na mataka, na mataka na basuda zakabia. Na mataka ba tilikolo. Ba jeune mobile. Joe, tu connais très bien. Na partage ça na moutou na ba plus jamais. Na partage ça na moutou. Ya bien bien. Eh, Joe ni ndi nango. On va comporter à boité. Joe, on s'oblige à faire la nga bebeto. Na ba lo boy. Boy. Makelele. Boy kanga. Boy ki Kanga, t'as la faute yoko. On a tout le monde dans la vinga. Tu vas pas parler, tu vas pas
ekolekisi na betona maboko sinon papa on a bandona joyebi joboni moko nini yango yo su nani yo nani n'importe quoi on peut regarder comme ça va. On connaît j'avais des maîtrises parce que Allah sert qu'on a. Azalika master nanga, azalika mwasi ya master nanga yi. Boni boye. Hein? Jo. Yokanzala kali, yokantala. Bako mata omoni motoki. Hein? Il faut se rappeler calme. N'est ça redit encore partager dans tout pe na linga ko ma partager te na ka blamba na batna linga ngo te. Yo la femme nanga yi, vous comprenez? Wa femme nanga yi. Na ki pas master na moni les a présenté sur les kiné Nathalie Kaka. On dirait na yebaki, on dirait na yebaki. Et ça ninga mabete. Regarde yo les cas qui sont na ba le moté. Mais ta façon de regarder cette fille et les cas qui exagéré qui. On comme qui dit bah on c'est même quand ça verre na yo pour me laver. Regarde dans les écarts bolingo. On a follé. Regarde ni ma belle personne. Ya, on a follé. Je te connais. On follé na miss. On na miss. Ay miss na yo était la kanga et sukananga. Tu connais très bien. Ay miss na yo fait la nga. Na lingona na miss na bar. Mais to fandate. To ça to ça. Mais tout ça ranga na pour ça. Calme. Yo non mabe. Je ngam na tam tu so fâché ko sili kaka. Ah boni ba ko jo boni. So ça mabe na beto maboko. OK ba. Jo, on salaire, na yo connais le moko, tu so salaire. On so salaire, on so ni. Ah, na ebi ero so, na ba 3:10 matin ero so nga. Pona maman ko jo ko so nga le monter. Na tana des yo, on ne le pas lingi même ni so teto. Jo ko ko. La pas do mutu, ça do mutu. N'importe quoi. Et pour mon petit gars. Elenga koloba na yo elati nzotoko ekomi lokola loboko ya karese kitoko na yo emelisi ngai mpema nzokande parmi les filles osala princesse dodo weche na Bruxelles mongongo na yo déclenché ma chimie à désir jamais vidé ma vie élégance ya liboma na melisa yo biberon etape ya nzoto na ngai ani dembo les spécial Jean-Dominique Okemba tu es si douce si chaude ami maboko na yo elengi général Dengue l'homme qui fait la paix Là, c'est ça, ça les a été. Vous les obétatés, bon, ça pourquoi? Il faut prévenir Guéguéré. Allez, longue. J'ai l'impression comme si bateau sort tout autour de moi, sans comprendre. Et puis un sentiment qu'on soyuka. Batimu benga au ciblé. J'ai l'impression comme si bateau sort tout autour de moi, sans comprendre. Et puis un sentiment qu'on soyuka. Luke Bobangi Verlenzala, l'ambassadeur qui Jabron, l'ossi assassin. Jonathan Yaoubou Pierre. Sonia. C'est bien qu'elle est. Edith Elicitito, la carte qui gagne. Si bangai na nzoto nakota ndoto ya bolingo resentiment ya chimie vitesse. Vous avez un mannequin? C'est bien qu'elle est. La mannequin. Là, c'est kitoko, bien habillé. Merci, c'est mieux. Maïda Tembo, Célia, Pato Keita. Maloba na yo adorable, kebela kangata na litoi. Nakoya kokanga esala molimo nzoto.
pour la bande de moi, on va sauver nos mots. Boni boyeko, nini? Je ne vais prendre gagner. Johnny. Eh, il y a des gens qui ont Bon comportement boy. Mambo si là na palo. Ah, maman est ici là. Joe. Ba comportement c'est toi ça qui joue kana. Et si là. Joe changer comportement que ndako. Na okumwa baba trop binemi. Joe oleminga. Boni boy ko nini vraiment? Nguna ofana na kama ka ndako. Boni boy ko bébé to. Ah, t'as la boyété nga boyété. Na fani comme na méditer maman na ngai ozo chaka mambuyema. Ah, tu te bloque quoi na? Méditation. Okomoni ka ba raison, okomoni ka ba raison. Vous encouragez, Yaya, tu connais du sortir le lieu pas l'air, au test ma pauvreté. Pas nous n'a eu qu'on a monté les mots à la bébé, au point où l'eau qu'on a mouqué ça dans le sens, et ça le sens de l'eau montée, oh pour faire autant d'angoisse. Mais non, qui n'est pas, non, qui n'est pas. Même si on n'a pas ça peut me, bon, non, qui n'est pas. Soit des mots de la ligne. D'ailleurs, ça peut me, ça peut mettre, et puis, comme c'est un peu à l'intérieur, ma ça n'a rien. Après tout le temps, on est au colanaï. Boni boyeko. Ba comportement ça na papa na lensa na ngote. Talanga na sona na lenga ça lenko à partir de l'eau tiasuma kono kunate. Mais wala okosi la massa na. Joyebinga ikoti kotate mina joyebinga. Ona na mataka. Na mona koma sasa mona ngote. Tu parles comme miko comme ça na point nate. Tika bloko zo sala no yoki. So comme la raison ti o bi malaka ndako okende. Loba ibela. Non comprendre ce que t'as. Tika bloko na. Yo boni boyeko yo kana bisa okay kala tika mambo sala na okay tika mambo sala na okay keba na yo do la bola umuna masa no leki na tela même so que na basa mi ya mete o yo kakati et pour ça on peut se parler ala masa na ala masa na tela tika bibo kwa e pa ali nga ndo kende okay te ba no kende okay nete na so no okay te na tela so nga ata pantana ata ah so so nga na sa na kende pa ali et puis non so tela no yo linga fina na ko no linga na ko mama nani bébé tangai so ta so fa même so nga ba sa permettre o ko to changa mama na ko na te tela tika ba jio ko tenda ko parce que na gani ndako ko koya jo nani yes, I don't make a linga. Let's Boniko, na ligne na sali yo so qu'est-ce que elle est dérangé là. Boniko, ça na pamba de parce que na zabo zangai. Oh c'est pas la nanga. Parce que d'arriver bien tu ngo ça appelle n'importe quoi. Alors fia catalogue, fia bouquin. Les fia catalogue. Catalogue to. Cocher mon ami. Corjango. Tu dois cocher ça. Na la fia catalogue to ko ko. Kosi manga de. Non, fais pas. Boniko. Eh, ok, tika. Tu, on s'en na zo benga. L'année là ba fia il non, il faut en le temps là temps. Tu vois ni ko pas la tika bio. Na mono makono parler n'importe quoi. Bon niveau. Fia bien. Eh, mobile zo tela ba fia shopping. So mo moyen te kinde ba bi na bae. O ta makile er nyoso. Na ko pe matin na palo. Na ko pe matin vraiment. Na kuna mo dirait cachot. Kende pa no so mo ngi o bae kende. Tejo, batani zo mantinga la yo. Na ko kende te. Yes, na ba ko pesa mporte tu no kete na tinga ma yo to. Nani? Na bebe to pikolanga. Na kende pikolanga bebe. Eh. Papa, pouvenga au moins dans le contrat non. Si on quitte pas là, on pouvait dans linga fiwana, non linga dans la kisa qui ngana jo. On comprend dans la kisa yo. Et puis les personnes sont qui au bébé va peut-être bête là. Pour la salle yo. Tu n'es pas salé. Na salle. Tu vois c'est manzo. Ne mama linga. Ba viens au bois. Tu sala nani. Ça y est faut que zo hein. Ba ça makaka botile. On sala nani. Aboni boko. Eh, je sais pas non tu